ezali na pasi kaka na pasi bosala misala napesi bino ebana botika koimaima yango tozoseka na faki obongama mpo tokonse na bambote ya bapaya na biso. Vous êtes ici au plateau de 15 ans à la rencontre de votre Dieu qui est Papa Simon Kimbangu Kianga. Et il se trouve que vous êtes porteur de quelques biens, non pas à son honneur en tant qu'individu, en tant que personne, mais à l'honneur de l'œuvre qu'il représente sur cette terre des hommes. L'œuvre qui veut du bien, qui veut la paix, qui veut la concorde, qui veut l'entraide. En 2010, il lui avait plu de me confier à moi, votre frère, la responsabilité de démarrer la Fondation Simon Kimbangu, qui aujourd'hui a une personnalité juridique indépendante, reconnue par l'État de la République démocratique du Congo, inscrit dans les registres du ministère de la Justice. C'est une interface socio-économique de notre Église, sachant que l'Église est une association à but non lucratif. Cependant, fort de ses obligations sociales dans le monde entier et fort de son devoir d'aider nos gouvernements respectifs dans ce qui touche la vie sociale et éducative et autres économiques, Papa Simon Kimbangu a développé cette structure afin de collaborer avec le monde extérieur. Et ici à Brazzaville, c'est un honneur, c'est un bonheur pour nous de vous voir parmi nous avec ce peu de biens qui ouvrira certainement la voie à beaucoup d'autres biens. Ainsi donc, en son nom et au nom de tous les kimbanguistes, nous voudrions sincèrement vous en remercier. La Fondation Simon Kimbangu, comme l'a si bien dit Papa Matondo, c'est l'interface socio-économique de l'église kimbanguiste qui est une ASBEL. La Fondation Simon Kimbangu s'occupe de tout ce qui est partenariat avec des tierces. L'église kimbanguiste, sa mission première est le salut des âmes. Oyo tozomona mikolo nyonso Papa Molimo Santo aza kolobela biso makambo ya bonzambe ndenge ya kotambola na mokili mpo tozala malamu. Étant une ASBEL, ekoki kosigner bacontrat ya partenariat na bato ya libanda te. Yango wana Papa Mokonzi asalaki Fondation Simon Kimbangu po yango nde na kombo ya Lingomba et accompagné dans tout ce qui est partenariat. Fondation Simon Kimbangu eza coopérer na ba domaine nyonso ya vie et signaka pe ba contrat na bato ya libanda na ba domaine nyonso. Yango wana bokoyoka que Fondation Simon Kimbangu est signé un contrat de partenariat dans le domaine agro-pastoral, domaine ya bilanga, domaine ya kobokola bibwele, et domaine ya pêche, ya koloba bambisi. Na domaine ya bilanga, tolo na kabiloko nyos, kobanda na banzete, o epesa na biso bambuma, ti na bandunda oyo ba mama bateka ka mikolo nyoso. Na domaine ya élevage,
kobokola bibwele ya minene les gros bétail bangombe na baoyo ya mike bantaba bameme. Fondation Simon Kimbangu esalaka pe pêche yango wana na mikolo eza koya bokoyoka ke église kimbangiste tokomi pe na bamasuwa ya minene ya kosala pêche, les bateaux de pêche. À part koloba kobokola pe kolona, Fondation Simon Kimbangu eza na ba projet ya transformation ya biloko nyonso oyo ekobotama na agriculture, na élevage, pe na pêche wana. Par exemple, na oyo agriculture kosala ba jus, kosala ba compote, ko conditionner yango na kati ya ba boîte, tokoki pe koteka na mikili ya libanda. Na élevage, na ba nyamo toza kobokola tokosala ba corned-beef, ndenge mikili ya mindele esalaka, et puis na pêche tokobanda kosala pe ba sardine. Fondation Simon Kimbangu eza coopérer pe na domaine ya finance. Kala mingi te bozoka que église kimbangiste par la Fondation Simon Kimbangu va ouvrir une banque. Tozala ba partenaire oyo tokosala na bango ba banque, tokofungola bisika nyonso église ezali, et puis tokoopérer dans le microcrédit pour permettre bandimi na biso oyo bazana makasa kosala musala me bazangi mbongo kopesa bango mwa mbongo babanda misala wana basunga lingomba bango moko pe bamisunga, parce que c'est aussi dans le domaine social ya bandimi na biso. Fondation Simon Kimbangu eza pe na kati ya domaine ya énergie pour toza ko exploiter pétrole, et puis tozotonga barrage hydroélectrique. Soki awa pe ba chute ezali, Fondation Simon Kimbangu akoya tokoluka ba partenaire pona kotonga a barrage hydroélectrique oyo kopesa biso courant. Fondation Simon Kimbangu eza pe coopérer na domaine ya mine. Bisika nyonso oyo église eza na ba carré minier, eza na mabele eza na nkita na se nango, Fondation Simon Kimbangu eza coopérer na domaine wana ya mine, exploitation pe vente ya ba minerais. Fondation Simon Kimbangu toujours ezali na domaine ya transport. Moni ndenge papa mokonzi ya bula aza ko se déplacer na délégation munene, il faut tozala na oya biso moyen de transport on a ko faciliter déplacement wana, et puis on a public pe o ememaka pe ba recette e botaka pe mbongo on a lingomba na biso ekoka okele liboso. Transport wana eza multimodal, c'est-à-dire modèle nyonso ya transport eza ya pe pour kopumbwa likolo, c'est-à-dire ba avion ezali ya fleuve, ba masuwa ya mike oyo etambolaka na fleuve, ezali ya ba océan, c'est-à-dire le transport maritime oyo ekendaka na mikili ya poto, eza koya ba conteneur ebele ndenge tomonaka bisika mosusu awa pe tomonaka yango na point noir eutaka na poto etelemi na point noir na ba conteneur ebele. Et puis il y a aussi le transport terrestre, c'est-à-dire il y a mituka, la bus ya mine, la bus ya mike, ndenge lobi tokokende point noir, la bus ezui bato ebele soki biso tozate esungi pe bana mboka pona déplacement na bango, esungi pe lingomba na ba recette oyo ekosala. Ba domaine mosusu oyo Fondation Simon Kimbangu eza coopérer, eza na domaine alimentaire. Neti osala ba boulangerie minene, de boulangerie industrielle ya minene oyo ekokolesa mboka munene pe batu ebele. Eza na domaine industriel na kofungola ba supermarché ebele bisika nyonso po bana mboka bazala na facilité à se procurer biloko sans kokende musika. À part domaine alimentaire, Fondation Simon Kimbangu eza pe na ba projet na domaine mususu neti ya ciment. Esika nyonso yo église eza na ba concession, eza na calcaire libanga oyo esalaka ciment, Fondation Simon Kimbangu azali wana. Ba partenaire bazoya pona ko signer ba contrat,
c'est la Fondation Simon Kimbangu qui va opérer na bango. Ndenge peto yambi lelo Fondation Oyeza Liboso na biso yo kosunga biso. Soki ko signé partenariat et kozalande na Fondation Simon Kimbangu. Voilà en quelques mots l'isolo ya Fondation Simon Kimbangu, mozindo na ye pe monene na ye. Yango nde eza kosunga. Lingomba na biso ezali na lotongo ya papa mokonzi ya bule. Nalobi bongo na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Amen. Kimbangis Memoye. Kimbangis Memoye. Kimbangis Moye. Kamba Oye. Kamba Oye. Kamba Oye. Congo Brazzaville Oye. Congo Brazzaville Oye. Congo Brazzaville Oye. Eoudoui. Embazi. Bilungulia Kouloui. Yangadara. Essaye-moi, essaye-moi. Qui est ce qui Chai hogan chai kui. Te wa kosanza te. Na kumba tata mwana pe tata muli mosanga. Ngai nazale semo mingi. Likambo Fondation Kimbangu. Batata batikaki yango. Bango balobi ke bokomona oyo koyela bino ya malamu na kombo ya Fondation Kimbangu. Ngape natali oui. Olobi ya kala loba pe ya sika. Olobi ya sika loba pe ya kala. Makanisi kenda kindenge. Jacob azwi mukumba ya likambo tata Nzambe. Azai kokende na mboka na ye oya mama na ya bota ye. Sikuru na nzela alalaki. Ange Abimeli na ibakite nani wana. Babundaki na ye. Boyebi yango be boyebi te. Boyebi yango Babundi Jacob alongi. Ange pe azwi nzela po akende na ye. Jacob akangi ye na elamba. Kotika ngai te tokende no nzela moko ensemble. Ye alobi tikala yo komi akomaki nani? Israël. Israël, lakisi nini? Mabota. Oyoki biso Simon Kimbangu. Libota bia libota te. Libota. Famille. Bokoko. Yango ekoti Fondation Kimbangu. Tangami Kimbangiste zakati na libota. Ndenge ba Israelien bazala. Eutaki na Nzambe. Bongo tata Kimbangu otaki epa ya naye. Likambo ba yili biso eza na nkombo ya Fondation Kimbangu. Yango ba discours epesami awa toke à côté te tokende na nzela ya malamu.
oyo batangi biso toyebi ke toza na chance nzambe abongisi biso makambo mingi me na nkombo ya kimbangu oyo ezali ke mutu mwindu nyonso tozali mutu moko nzela se moko ata balobaka makambo ebele ye kimbangu nani me aza na programme nde ayelaki biso oyokani ya na wana namoni likambo wana tiango na motema fondation kimbangu bato baya kopesa eloko ya kimbangu ekomi na fondation kimbangu tomona makambo ebele makambo mingi koyela biso ezali mapamboli na biso ezali chance na biso tozala motema malamu ya kosala misala biso esika nyonso tokendaka kimia la paix fo ezala kimia soki ezali tokosala ya mingi batrouble soki ezali bolemo moya kosala ezali te tokangami na banzela yango biso toye mpona kotala Congo Brazzaville mpona kotala misala batata batikaki awa etambola ndenge moko ezala Congo Angola ezala Congo RDC ezala awa etambola ndenge moko biso bakimbangisi bongo ye bango te bon soki namoni ke bosepeli bino nyonso na defile na bino date totonga Yerusalem tembo wana ezali kotala biso eza kotala mpe Israel tokotala oyo mabongisi ya tata nzambe mpona biso ale faki Você perde, você perde. Eu não é mais eu me aculoe. Saio kan saya aku. Wanda to comer na Brazzaville, sai nan sai. Eu tenho seguido dirigentes ali. Quando era dirigente Bazali, boye balor nzemba moto yoga, tuyiba makamboni leza nakati.
Tango ezali tango na biso. Loposo mwindo aliokomi mingi. Boloko ya moto mwindo 4400 ans. Nzambe akaiselaki biso. Nayebi ete bozali na pasi, kaka na pasi bosala misala, napesi bino ebana botika koyimayima. Ngai moko nayebi mpona nini nazali kotinda bino bosala misala, botonga Yerusalemi bokozuwa na pamboli, tokite bakaya bakobotola. Ngai moko nayebi mpona nini nazali kotinda bino bosala misala, botonga Yerusalemi bokozuwa na pamboli, tokite bakaya bakobotola. Bana bosala misala bolemba te, bosala misala bolemba te, botika koyimayima lifuti na bino ezali. Bana bosala misala bolemba te, bosala misala bolemba te, botika koyimayima lifuti na bino ezali. Bosala ya pamba ezali te, bokozuwa mbando ya kitoko. Bosala ya pamba ezali te, bokozuwa mbando ya kitoko. Botonga Yerusalemi, makaya bilaka ya mapamboli. Botonga Yerusalemi, makaya bilaka ya mapamboli. Mokili moningani elana, Yakobo alingi kosalela yo Esau. Biteli misato na mineli molani, nalibona liye ya bayindo bosembela. Mokili moningani elana, Yakobo alingi kosalela yo Esau. Biteli misato na mineli molani, nalibona liye ya bayindo bosembela. Botonga Yerusalemi, makaya bilaka ya mapamboli. Botonga Yerusalemi, makaya bilaka ya mapamboli. Nalingi na bimisa bato ya mayele, elekola langaki bino ekoki. Nalingi na bimisa bato ya mayele, elekola langaki bino ekoki. Botonga Yerusalemi, makaya bilaka ya mapamboli. Botonga Yerusalemi, makaya bilaka ya mapamboli. Mayele na mokili masuki, kuya yangaki bangu elingi komonana. Mokili moyeba solo nazali Nzambe, ekeke oyo ya minde pesa meninga. Mayele ma mokili masuki, kuya yangaki bangu elingi komonana. Mokili moyeba solo nazali Nzambe, ekeke oyo ya minde pesa meninga. Botonga Yerusalemi, makaya bilaka ya mapamboli. Botonga Yerusalemi,
songi le bote à mon moyen. Quand on sur le bi, Simon qui marre, au sala ya tata, et Kiti, et Limbi. Kende ko la musabango, yé payé, anemi, à Kangamina et 30 ans. Ni on se base au salaire à Talaka de Camon, continent à l'oubli. 48 pour lui sur l'oubli. Ah, mon passe mingi et si ni pas dans la l'habité. Oh, donc Kangaki a 30 ans. À Salaki a bien Salaki a Batata batiki sur le Yéru c'est le méton. Batata va lever la biso, oh, biso de salité pour salaire. Le Monique Konzulu, Manato Tikakiamo. 17 ans, et si vous avez Konzulu, vous savez, vous savez, ah, tout ça, Missala, Yamolo, Yazako Bongana, malgré tout le bac, Malomé Tatan Zamé ou Melak. Mais ekosala akobimisa bata mayele tosala ya mingi ta wana lele kokoka tokomona lokola ndoto biso tozwaki komele kara tozwaki tula kara baninga bazwaki komele kara nani alekisi koyo tozwa yango mpe tozwa yango te Zembo yebami. Tout le monde monte ma malam baye balobi fondation qui va au biso de la fondation na biso et le croyant autour boutique. Na kombo ya nani ya kibao. Betana maboko na moni na tena. Bakolo balobete kolia malam babeta ngo maboko mbalabonie to yambango na komo bisato na kombo tata bwana tata moni. Merci. Je crois que la majorité des gens que je vois là, j'ai déjà travaillé avec eux, on a pour habitude de faire des dons à l'église kimbanguiste. Mais là, l'église kimbanguiste a 100 ans. Et papa Simon Kimbangu nous a fait honneur de sa présence. Donc il fallait quand même venir dire bonjour à papa. Donc on est venu dire bonjour à papa, comme ça les Africains, comme je suis dit en Lingala. On ne vient pas les mains vides. On vient toujours à voir papa avec des mains. L'église Kimbanguiste, ils connaissent notre porte. La majorité ici travaille avec nous. Donc s'ils ont un besoin, ils viendront nous voir. Parce que nous avons beaucoup d'axes prioritaires. Ils nous connaissent, ce n'est pas la première fois. Chaque année, nous venons nous voir, même 2 ou 3 fois dans l'année. Donc c'est une maison que nous avons l'habitude de venir. Mais aujourd'hui, c'est tout simplement, on a eu l'honneur de recevoir papa. Il faut venir voir papa et puis on ne vient pas les mains vides. On vient voir papa avec un petit quelque chose. Moi, Soso, moi, vous voyez ce que je veux dire? Donc, nous sommes des Africains.